Non oyo eza photoshop oyo eza tricage nani asali makambo ya boye te botika ba jeux oyo eza realite ou bien photoshop ha nkolo mokili yango en tout cas eza penza elengi non oyo makambo nini oyo nazomona miss de miss abo kozonga nsima banda degage beauté naza sira boya kozonga nsima makambo ya bacouple makambo ya bacouple Karine Mokonzi tala makambo oluki yo moto olingi ba couple legitime ebima ayaya manani manani tika kotia mabolongo na se zwa yo mobali boketshu era nkoyo awa eza likambo ya bapostere likambo ya bapostere grand pretre mere na le grand mopao tala kote oyo miss de miss eh nzambe na nga oyo eza photoshop ou bien réalité non mais miss de miss soki eza réalité mais pourquoi oke kozwa china rambo tika moto bato afandaki ne calme o nkolo makambo nini ezoyawa oyo nini 2020 oyo est ce que 21e siècle ebandi sikoyo biese ebandaki oyo nakomona baetudiant baetudiant non étudiante azwi examen d'etat alati kaka alati nini polo na coupe moko wana coupe te nayebi te soki eza nini mais eloko alati la match de njili tobenga yango alati la match de njili na polo mais totala kote osiko couple couple miss de miss abanda abendaki beauté alingi kozonga nsima te oyo baza kozela ye ayila bino na bilongi wana ya mawa na asire bino moko bokotia bilongi ya mawa tour oyo nayebi te eh, vraiment oyo eza réalité ou bien tricage mpo oyo namoni kaka foto moko oyo abetaki teni abendi bote namonaki video namonaki foto namoni susu foto mosusu me oyo te naza no presse te ekozala foto nini oyo photoshop photoshop me oyo soki eza realite oyo fo mama silika mama siliki eske mama o nani ariachou oza wapi turo namoni mama kosilika te fo ezala koko koko oyo oh, nzambe na nga oh, oyo mpenza nazomela na pema na maske oyo mpo moye naloba eza te donc fo napesa mbote me soki natali foto nazondima te eh, kaka sikoyo abendi bote asali video asape abeti sapelogie akowumela te aye ko enchaîner mosusu no oyo eza réalité te oyo eza réalité te non ariachou explike biso yo te moto osali jeu oyo ariachou soki eza réalité te oyo nani asali biloko ya boye non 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 mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette nkolo mbote bato oyo balingaka rando oyo mpenza balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote bana mike na babebe babebe bozo comprendre obe bozo comprendre te mbote ba sainte anuarite sainte therese sainte ingrid kabongo sainte ingrid kabongo yo moto oza vivante talelanga makambo ezoleka 2020 2020 2020 est-ce que 21e siècle ebandi sikoyo to ebandaki na 2000 ans mpo makambo oyo ngai nazomona nano namona te miss de miss toyebaki te azalaka na kati ya kingakati tomoni miss de miss abimi Na video tomoni, na kitendi tomoni, sapelogie koloba kutu te. Ba cuisse, oh la la! Abenda ba cuisse na bassin, mais sikoyo oyo ekobima siko photo oyo, oyo likambo nini oyo, likambo nini oyo? Ah, okotika ata mobali na yo te avanda na ye na bamoto azala me na moto wana azalaki ne bien ozoya na ye ah ngai ah, sikoyo vraiment soki okotisa na sape obeleni namoni na concert ya kofi kofi aza na raison tokobina danse danse ya babosi tobinaki wana tobinaki yango na bokecu sikoyo tokobina danse ya bacongolais wana na comprendre na comprendre na comprendre danse ya bacongolais tina ezobima ah nga nzambe na nga ah oyo oyo eza matumboli na baprésident ya bacote d'ivoire na cameroun tala eh, biloko ya boye non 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 nayebi te makambo ezokende eh, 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 eh. Makambo ezokende wapi? Carine Mokonzi awa akangami kaka na mobali na ye awa. Mobali na ye, mobali na ye Tigre Noir. Kuna pe mama Paradis, ye kaka na Tresor Habit. Tokende kuna Nelka Ballon d'Or, ye pe alingi kotika mobali te. Ngai na mais awa ekomi kaka mobali na mwasi. Ngai papa robot nazomela pema. Est-ce que nasala nini? Nasala nini ngai? Nakanga voisine to nini? Donc nazo bouler. Mais nabi te tika na continue na ki homme seul na nga oyo ya nga mpe eza na nguya natala kuna mwana nsemi mpe abimisa ya ye tala aza na suki ya bio oyo kaka belle original mais nakanisaki esukaki wana natala miss de miss aye kolakisa non Oyo nionso otalaki papa robot eza yango te ngai nde miss de miss ayaya miss de miss nzambe na nga awa koko akosilika no nandimi te koko akosilika bakoko balaka 8 4 bien 8 bon bakoko balaka ebele mais koko moko namonaki na ndako ya mike image na ndako ba ariachou ye na ndimi ta kosilika ye aza meme moral na nga d'avance kutu aza na aza na 10 cameraman na ye ya rando soki opupoli ye ye mpe asali 10 video mbala moko apupoli yo ye meme moral na nga ye akosilika te me koko nini akosilika ariachou hein? benga nga tinda message na mamero wana kaka oyo napesaki yo oyo na souhaitaki yo mes condoléances explike nga koko nini akosilika po mama oyo asilikaka mama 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 ake wapi o oh, nkolo ah, ngai nzambe na ngai santu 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 nini aza viva santu na ngai ingrid kabongo la sainte ingrid kabongo yo oza santu na nga otikala yo moko ya bavivante yaka mbangu nga natubela soki oye boyi natubela boye eloko ya kotubela eza te nga mabe moko wana nasali te nga nazoloba biloko nazomona bino tu bozomona bino tu bozotala nga nazoloba nazomona ngai eloko nakoki kotubela eza te ngai eloko nakoki kosenga na santu na ngai ou bien santu Ingrid Kabongo ye aza vivante azomona makambo oyo ebongi nayebisa ye kaka asambelela ngai Santa Ingrid Kabongo osambelela biso Santa Ingrid Kabongo osambela miss de miss Ah, nzambe na nga ah, nga mpenza mokili oyo antuka eza elengi eza elengi baangelu na likolo boya nanu koexplike nga ko nga nayokaka kaka litoi moko na mokili oyo balobaka o mokili oyo eza bien te paradis eleki me biloko nga nazomona antuka nazomituna vraiment paradis boza na biloko ya boye angelu moko yaka nanu naboyi koyoka litoi moko ya mokili oyo ya koexplike nga soki na paradis boza na biloko ya boye eh, nkolo mama na nga nazomela pema na maske oh, oh yaya eske kuna na paradis baza mpenza na bamisle te natika na nga oyo naya kotumbola na baangelu surtout lokola baza na notre image te naya komema ngambo atika bango bazala na kote na bango biso na kote na biso kaka na mokili oyo elengi boye nzambe na nga a ah, makambo ye ndongo awa makambo esomo ngai na kosala ndenge nini ya makambo te oyo fo ezala oyo fo ezala photoshop mike image moto asali bajeu ye te ye aza neti mosantu. Est-ce que eza ye? Soki ye te fo ezala ye moto akangi bango foto. Te fo batia bango interdit. Bakendeke soki ngakati te. Fo balakisa bango carte rouge. Oyo azokanga miss de miss ba photo fo babengani na kingakati. Ba comedienne bakosepela nandimi bakosepela. Nandimi te ba comedienne bakosepela mpo nazomona ba comedienne bisika bazoposte ba photo ya miss de miss te. Bango balingaka koposte oyo ya mawa aye kotikela bango 15000 dollars 10000 dollars saki ya nguba saki ya madesu poisson de mer mbala moko na chambre froide ah nkolo te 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 miss de miss non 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 soki miss de miss vraiment en tout cas namoni atikala kaka na monde oyo mpo oyo eza gout soki miss de miss mpenza bafoto ezobima oyo ya liboso nayebiki nyonso eza ye mais soki oyo mpe so esalami eza mpenza teleshop te eza ya ye en tout cas nga na préféré miss de miss atikala nde na monde oyo mpo mondi wana ya bacomedienne komemela bango basaka fufu d'avance bandima bazondima kutu te bazondima kaka likolo likolo boso bandimaki yo mpenza na ndenge ya solo biloko ozosala oyo mesengo oyo ozopesa bakwisi oyo bon ou bien ntango mosusu bazosepela na bango mais bazokelo jaloux jaloux oui jalousie lobenga tosukisa yango bien jalousie mpo bote okomo dégage sourire oyo osali bakwisi sans crème na physique mpenza pan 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 bango bazotia ah, bango bazotia wapi fo natuna saisai ntinto ntinto bango bazotya oyo ya ntinto ntinto saisai azokosa bango toloba oyo toloba te makambo ya boye toloba te ntinto ntinto bango baketya ya ntinto ntinto sikoyo ndeni bakozala d'accord na miss de miss ye mpenza abendi force physique atourne kinga kati na kokima combien d'hectare baentrainement aye azongi amati na wana baye kotuna ye mami mama ozosala nini abi naza kosala baquise je fele ngai nakasaki ezalaki black mais ntango natali quiz bon ngai namonaki yango bien te moto amoni yango mpenza bien eza china rambo yango alaoki seke foto eza original eza original te atikala nde boye ngai na prefere atikala boye d'avance kutu na prefere te me nazosenga mpenza atikala boye libela atikala atikala boye baje wana ya, ya bamatanga dimi nango kaka soki akotindela bango atindaka biloko ndenge atinda d'avance akomaka susu kuna te akomaka susu na batanga atindaka biloko mpo oyo sikoyo boye fayaka nde na baconcert ou bien na ba mariage neti mariage ya Diane ezalaki abimeli biso na benda bote boye teni mumbafu sapelogie non nalekisi ya oh, nzoka baza ba autorité oh nkolo nkolo sunga ngai bangando bakomaki 12 awa naye kolia mapamba ngambo nalia nanga ngando te balobaka balia ngando basepela mokolo ngando akolia matanga namoni asukisa bangando Eh, nazolota neti bazotala ngai na wifi bawando bangando wana bakozala na iphone bolimbisa nga e ngai nalobaka makambo oyo nazomona bangando nakokotika te nakokotika te surtout makambo osusu ngai nalingaka bote na basourire na boye eza mpe ngai moko te na koko koko soki asiliki te koko aza na face na ngai na ngambo na ngai koko Koko ya Carine Mokonzi azalaki kote na nga. Koko pe ya, ya Mike Image na ya Miss de Miss. Non, mama ya Miss de Miss na mama ya Mike Image bango baza kote na nga po mama mosusu aza na 10 10 cameraman. Bon, nasukisi awa. Bangando napesi bino mbote. Mbote, ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.